Sali ba mes amours ba chouker na nga nyonso tout bisous bisous na mboka bozali yoza corruption ya bote ya bangelu nana ngombe mikolo bosavoure nzembo ya nana ngombe mpo yango nde moto eza na temps nana ngombe abeda chou Po yango nde eza specialite ya likako Spécialité nanga eza kolinga yo Spécialité nanga eza kolove yo Nana Ngombe Oh Nana Ngombe mwana mongala Pomba na kati ya kisi ya bokoko Atanga miso ya bana na ye Nana ezotinda nga nazala pembeni na yo o oh bebe lovaka nga bien lovaka nga yo lovaka nga bien lovaka nga lovaka nga nana ngombe nana ngombe nana ngombe nana ngombe aza gudanse nana ngombe basi nyonso nana ngombe aza gudefera Eza nga te eza fanatique moko alobi no mama naosalela yo nzembo lelo oyo basaleli nga nzembo ya nana ngombe naye na esengo te lelo naza kanda kanda na nga naye nango eza mpona bamama mama olingi nini mama moko auti okata papa roki nazoyoka mpasi ndenge nazawa Comment okoki okata ma papa Rocky? Abi mama na souffrir na papa trop. Papa akoki kosala nga bongo te. Ye moto akoki kosala nga bongo te, faut ezala moto mosusu. Bozala nalakisa bino photo. Non, il faut nabomba photo ya papa, nalakisa photo ka ya Rocky ndenge efandi na mabele. Botala photo ya Rocky, Rocky ya papa ndenge efandi na mabele. Nayese mama ata soki okanisaki yango eza boudin, mais zala gentil mama. Eza na ebele baoluka babongisa ba rokia mibali na bango mais yo oza na grace rokia papa ebende ebende oza na grace pourquoi ozosala makambo ya boye ami na souffrir trop mama je préfère nake efanda na prison ye atikala na bana abokola bana amona pasi nde nga naomona mobali na nga akenda nzela ya ba nzela nzela ya ba grand car mais basi parci par là naye kokanga ye ntina leki na nga yo na kati yango nga bi chance olongoli deux pays voisin te mais papa aza na bomoi te po deux pays voisin so elongwe papa akei toketike na pantin Mais lelo oyo papa aza en vie parce que mama alongoli ka eloko ya likolo ta te na mama oza kanda malgré naseki me nazalaki na pasi ntango balakisi nga foto ya papa papa azo souffrir vraiment moyen batonga yango eza te donc papa akomi bebe yango wana ba papa eteya bino me eloko mingi mingi nayeli ba mama mama so omoni papa otelema te sala ba recherche Okokuta ata mosusu na pomba ya kisi ya bokoko nana ngombe yeyo. Bengazi na kati ya kisi ya bokoko, Jamaïcain na kati ya kisi ya bokoko, Batista na kati ya kisi ya bokoko, Triple HH na kati ya kisi ya bokoko. Luka nana ngombe okutana na ye mwana mongala mwana Equateur. Na osimba mokongo ya mobali na yo na ndenge esengeli mpenza na dresse ye so mwa misisa elingaki esala mwa ya kotengama na zongisi yango mpenza na nzela me mama aprefere alala na leki ya mobali na ye mobali ayokuta bango mobali amibomi mama tobanga nzambe mokili ekomi na suka botala guinee ndenge asaboli biso Basaleli biso tina ba video, basaleli biso tina ba video guinéen, basaleli biso na ba video mpo na nini que non. Il y a un nouveau dossier, un Congolais, un compatriote, il s'est suicidé au 17e étage. Il était parti acheter les baguettes. Akende osomba mapa. Ça fait une année. Il est plus en réaction, en réaction. Son zizi, il est mort. Roki ekufi. Il n'a pas pu supporter. Une année kaka, Le garçon, mama. il héberge son petit frère dans la même maison. Sa femme ne pouvait plus ce matin. Le garçon, il est parti acheter les baguettes. Sa femme, il s'est livré à son petit frère. Il est revenu de la chambre. Il a vu sa femme avec son petit frère au lit. La femme, il a dit, mais tu voulais que je fasse quoi? Que j'aille aller voir ailleurs? J'ai préféré faire avec ton petit frère. Vraiment. Donc, c'est le même C'est son. ma Donc, j'ai mabe. partagé ton gâteau avec ton petit frère. Le gars n'a pas pu supporter. Le gars, il a ouvert les fenêtres du balcon. Son petit frère lui a rattrapé dans les habits. Les habits s'est déchirés. L'homme, il est tombé au 17e étage. 17e étage. Il est mort du coup. Donc, voici la vidéo, regardez. Botala ye wana likolo ndeko na yo congolais. Ata soki aza mobali na yo te, kasi aza être humain. Aza ndeko na yo. Alongwe. Oh mon Dieu. Jesus. Seigneur Jésus. Maman sepeli. Osepeli ndenge ndeko na mobali akwei bongo. Motika na botututi. Nana olingo lisusu. Même na mobali bozalaki ne likolo ya mbetu, a olingo susu te. Botala ba video oyo ndeko ya mobali ana partager, oyo bakutaki mwasi yana na leki ya mobali na ye, oyo mobali auti komiboma. Boyebisanga. Mobali nini akosupporta mona mwasi ne boye na leki na ye? Boyebisanga. Ata bino moko. Mama bozonga bato ko? Nini yango? Nazomona 12 video oyo mibali batindenga mama tala mwasi na nga, mama tala mwasi na nga. Mama. Soki papa otelema te, luka mama volcanique na kati ya YouTube okutana na ye. Bo partager video oyo. Ya le groupe le maréchal mokonzi ya moto ya mabe. Bo partager video oyo mama Olga, mama présidente spirituelle mokonzi na nga Nzube le maréchal, bo partager video oyo epanzana po eza na mama mosusu osala kindumba osala ekobo azonga na nzela, c'est pas bien. Eza na Guinée, eza na Béninois moko auti otinda ya video ya mwasi na bi mama bayebisaka ngai tout le temps ke mwasi na nga kushaka na mobali kola mbetu na nga natiaka tembe mwana na nga ya 9 ans moto ayebisi nga natiaka tembe nabenga na mboka na biso batindelanga kisi nakotisa na nzoto ya mama soki ameki kokushe na mobali akangama mama akangami lelo natindi oyo video ngai na ye esili bozala nalakisa bino video. Bomoni nayebisa bino na partout oyo abengi nga za béninois abi na nga mama volcanique tellement nasolola na bango trop abi mama volcanique na opesa video oyo nga na mwasi na nga esili nga te papa nini alobi nakangi bango likolo ya mbeto kaka ndenge ba video ezotambola boye camarade ne moko aza congolais ayebisi abi mama moko aza na nini na biso komone mama volcanique TV asimbi mikongo yo mutu osali simo ozotema te ta mwasi nde ake kosa abengi ngai na bandi osola naye nasolola naye nasolola naye pe aza sous traitement lelo otala ndenge ake kokanga mwasi na ye afranka de lit alobi mwasi ayebisi mwasi ne abi baba nde koyebisaka banda kala mama volcanique na nda ondima te po modele mwasi oyo banda okeyir nga yango te ata soki nasepesi likolo ya mbeto te aza kaka gentil or ke ayebi ke non basepelisaka ye pa moto mosusu na nsima na ngai. Mama tala video oyo ndeko mwasi. Ndeko mwasi, babendo matoi ndenge nini? Lelo naye na esengo te, mais soki nabini na na ngombe eza po nalingaka ba chou-coeur na nga bazala na malili te, bazala pe na souci te. Yango nalingaka bozala toujours malamu po oyo ya bino Nana Ngombe mwana mongala yeyo oyo asimbi YouTube. Papa ata osali 11 ozotelema te, papa moko asali 11 azotelema te, mais na bakisi oyo napesi ye aza sous traitement, ça fait 4 jours apamba. Papa abi mama natelemi malgré nawumeli te na nzoto ya mwasi na, mais nakoti quand même, mais na sentir mwasi na nga quand même. Mama merci, na continue cure ti ekomi emema nga na suka, ata mosusu na bobeta 2 3 nga. Papa continue 6 a cure nyonso tu. Papa moko abi na nga, abi nazwa hémorroïde depuis na âge ya 9 ans, na bando abima nsima ebando ekobima nga ti lelo naosouffrir. Nasimbi ye, ça fait 7 jours. Papa wana abi mama ozaka fin, mama zala toujours. Mosusu azoyoka banzoto pasi, nzoto mobimba ayokaka banzoto pasi, napesi ekire, napesi ekisi, lelo oyo akomi souple. Naza au moins na 80 audio oyo bato baotindela nga mpo bazozwa lobiko. Nayebisa bino, nga naye kopesa kalma te, naye kobikisa nde bato. Desho Denar, merci beaucoup na oyo ozosala na ndeko no ya mwasi. Merci beaucoup na Abeda Shushu ya mama Abeda Shu ya Nana, Abeda Shu ya Nana Beton, Abeda Shu le patron de l'air boss, Abeda Shu le patron du moment. Abeda Shu alingi te basi balela, azokota ntina kati ya bahôpital kobimisa basi oyo bakangami na mpona bambongo. Abeda Shu ye nde moto alingi Kongo ekende liboso. Aketi na kamba areconnaître prophète na biso banoir. Non, Abeda Shu zala kaka. Abi nana nalingi tolela eloko ozangi, matériel ozangi, yebisanga. Abeda Shu ata atikali na chemise moko na osomba ngo. Abeda Shu ya Nana, Abeda Shu Shuker, merci beaucoup na président Abeda Shu, merci beaucoup na le boss, le fleuve Yangtze, moto azodefisa Banque du Congo mbongo, le fleuve Yangtze, le fleuve Yangtze. Mbongo epai na ye eza nini? Alobi nana nazanga, kasi yo ozanga te. Merci beaucoup le fleuve Yangtze, merci beaucoup na le boss de leur boss, le boss Okana na ngambo Brazzaville, le boss Okana, le boss Okana, le boss Okana, le vrai boss na kati ya Brazzaville oyo akundi babosi nyonso te na kati ya Brazzaville, le boss Okana. Merci beaucoup le boss Okana, merci beaucoup Christian Radar, le vrai bébé, merci beaucoup Steve leader, merci beaucoup na bino nyonso tu. Nalingi bino mingi na ya fe ya fe dose ya dose. Merci beaucoup, bisous bisous les chouker ya dos, bisous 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 na tante Bibiche, bisous bisous na bino nyonso. Bozala malamu, nalingi bino mingi. Au revoir.